La baronne Akenezalana Zoa Yayo Niao. La baronne Akenezalana Zoa Grastemo Alingana Niao. Ah! Tala. Batu bako zo kaka ba ida boya. Ezagaga. Bon. Numéro 1. Ezaba kizengi. Oyo mida benga ba kizengi. Numéro 1 mususu. Nia uye moko. Numéro 1 mususu. Grâce temo ye moko. Numéro 1. Glorolang. D'avance, Bangonios, ma numéro 1. Il y a 5 types d'hommes. Il y a les hommes, alhamdulillah. Il y a les hommes, manchallah. Il y a les hommes, subhanallah. Il y a les hommes, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Il y a les hommes, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Karine Mokonzi Kakoyo Akendezana Zoa Yaniao. Eh, en tout cas, Mpote ba papa ba mama bandeko, Mpote ba rando na ba randonet, Mpote ba toyo ba ringaka rando na ba oyo ba ringaka randote. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote ba namike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anwarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko. Na bandeko na biso ba zozo normal. Total ali kambo ensemble. Pobino pe, bozo seka, ba zozo ntsor, na ba zozo kizengi, na ba zozo. Ba kombo kaka wana nyos, boyebi, na klan ba zozo. Totela li kambo, niyao, producteur, ya komba Karine Mokonzi, po producteur, azana producteur te. Abeti sa de konser na konti, yaba ningane yaba ntie ba sangsimbongo ba tie abeta abe dokola ye azamuta mangala aza congolais alors a contacté ba musicien congolais pour bagne beta karaoke concert kotote karaoke playback na boîte na ba soirée yangwa lobaga aza producteur mais si konde oui a komi producteur ya komba Karine Mokonzi la baronne. Aïe, aïe, aïe. Si koyo, Karine Mokonzi, mokoyo kakoyo. Ah! Boga li solote. Propre le ki na ye. Arma Mokonzi. Bazala vinyonso. Karine azako pesa e kanda boki bien. Arma Mokonzi alobango bie. Karina zako pesa ye kanda. Poso kwa tali mibali oba lingi babala la baron. Bazo bondela. So kwa tali bote. Atali mbongo. Atali nivo. Arma lobite. Yaya olekisi. Olekisi. Bala kaka. Bala. Huh? Oya bino, banyamulenge na 16 ans. Ba balie par erreur. Pwa kosa ki o ba diverge, nzoka afungwa mana ye, na ba yananga, na kata fami. Me mama ya mobala timba, kude sabo, asanza mwasi. Yende, bomona kakeo, tala bato zua bangwana. Pasi, pasi, baza na pasi po mubala lobaya. Na alela, aninkaka bala ye. No.
bazana facilité mobala loba petit ah na le lagayo attendie na tatami papa akenaye apia bino komba mwana oya lo barabota kufa papa na ye abaksa bo kilo di kolo nango abaksa li solo ndenge lito ezalaki akoka akoka te akoka ata mukete tala Karine Mokonzi akende koyokela niao zoa ah pona nini o alingani na mikwa pe ah tala sokinda kwa Karine ko ezana kamera 24/24 bonge bomona ndenga zo seka poso ke zaki ya solo penza aninga o passe journée na ko seka kaka seka seki akangami panzi arieta che balsa mona mupanzi Karine zongi normal me Karine Mokonzi sokwa moni grâce temo balingani na ndenga solo obe bozolo bezala solo ya lukuta ndenge moko me Karine Mokonzi sokwa moni yango ya solo modèle a kobanda ko seka agosa 3 mois a segaga a ko seka nini ma ko seka bango abanina no na yemo ko niao do banda kana bango mibale po grâce temo boko lai grâce temo ayaka sauver grâce temo na monsieur Panzu bobenga ki ezua bozini makongo c'est quoi tala grâce temo asangani na niao niao oyazwa sikse po na confinement po Karine confina kikuna mbaramu kwa koma producteur ya komba Karine Mokonzi ya bara ke en tout cas, batu wazolo bango, wape bana basi. Donc, bino wakana problema love. Tauna zoba love, na lobite, wakana problem, babengo na nzela. No, kobenga, bakobenga na nzela. Basi tu babenga kabango, basi tu bakoko tande na tatami. Na chaque 30 minutes, soki kaka akoki. Nzoto ne koki. Wana te. Nazolo be, mi bali. Ba fuka makabaleli. Ba pesi na ndekono kanda. Ndekono lobakate malobi. Yaya bala. Tala mi bali wa kitoko boe. Tala mi bali wa bozui. Tala mi bali wa yokarte mo bimba zolo kabango. Oyo ngusu soka zui. Ako ganga eko yuka na tina fontera kikwiti. Na lubi ngusu. Ah, na busani. Yvette Kalombo. Bongo soki Yvette Kalombo ako ganga tina fontera kikwiti bayoki. Bongo. Bino. Bino penza obosa na bemisyo. Naba oba na mibali, naba oba na bangote. Boza ba malere ya bolingo. Ah. Ba obi ba na mibali na ndako. Ah. Ngo yao, vina bine zange lengia na go. Na lobi teke na yebi vina bine zanga elengi na go. No. Bino moko bozo la kisango. Po oza mwana mwasi. Otali la baron. Olandi histoire. Ya niyao na la baron. Olandi histoire. Grâce temo na la baron. Si manango ki elobake. La baron ayoka zua. Komba kilo bongo. Jalousie. Komba kilo bongo.
Sumenta. Ah, na Swahili balabangoni. Sumenta, no? Oui, sumenta. Seloso. Seloso wane ya chiluba. Bon, nenge moko. Karina zala jaloux. Azala sumenta. Azala mutema likundu. Hein? Non, nandimite. Azala seloso lisusu. Seloso. Atega loso. Bon, wane ya chiluba. Ezaka nenge moba kombo na otanga. Akende zalango pa ya nani? Pa ya nini? Sirtu na likambo nini? Love. Oma tumbolia, bo tumbula la baronte. Bozo tumbula mibali oyo, balela babala la baron. Tile loba kontinia ko lela. Bon, basi na bongona ndako, bo eskizenga men ea realite. So na bimisi ango, likolwa ba mida, ba nani? Ba gizengi. Na batu mususo kwa ba tigali, e bele wanatu. Mama. Eloge sako manke, yango wana. Bako matina nivu wana ba laksa malee. Bala kisa vina bango, ezange lengi kote bolingo. Bandeko, bana basi wana nyonso, soka za kope ndeko na yo. Antuka, ndeko na yo, aye bakazana diboso, ya mwasi mwaka tonda rankini na mibali. Po mutalingaye azate, pendeko no, azomo na kutalinga kete. Azaka pocha, azaka yemo ebitina ngana olobani. O babala, azokosa okumisa mobali na emoto na libandi. Sobo tale lobele, nandenga zokumisa, azoloba ye miso kota kate bima kate. E kota ndenge nine bima. Yo miso feza laga bongo. Keba mobali nwa kwa mbomeyo. Nenge ndeko na biso mususu, yenda mboma mobali. Karin mokonzi la baron. Azala na zua. Ya nyao. Karin mokonzo wapi. O kakoyo. O vina itonda elengi. Bakisa elengi likole elengi. Mwana mwasi moko oyo na mokilio penza saleli bagu na makambo ya lingaka. Tala bandeko. Boke ni nopitala, tona wa mezo de retret. Boke ni tuna bakoko wana. To boke ni tuna bato yoko, etika limuke, atika mokilio yo. Tuna ye, tuna bango nyonso wana. Bandeko, abozo tika mukili. Koko, abozo tika mukili. Na vina yo, eloko nini okoko regrete. Na ebisa bino, majorite bakoloba nini, na pia bino response. Bakoloba boy. Na regrete, na sali makamboyo, na bandako lingate, ongamo nago sepe anango. Na sali makamboyo, batu balinga kina sala. O ngamo nago sepe anango. Na sali muke. Mukele kete vrema. Na yiko komprande ke vieza kaka moko. Bakolo babongo. Sikola barone. Karin mokonji la barone. La baroneza. La signorita. La muchacha. Chica bonita, mosa, mosia, la dona. Dona ko ezaye.
Karine Mokonzi. Ya banda banda bumwana. Ake klasa bimi ake la samba, oui. Yangbo benga ke sheka la samba. No. Azala la reine ya la zamba. Atambula na roi Mokonzi Banyama. Reine. Princesse. To benge bongo. Princesse. Na kata la zamba. Bumona ba fotote. Na Mokonzi Banyama memye na moto. Chauffeur. Ya la princesse. Roi. Fwalenge la mwana. Asalaba oyo eza. Gona ye. Volonté na ye. Asaleli mingi oya ye. Voir même. Abuka mi beko. Ya ranger. Papa Mokonzi. Osoka zoya kaka. Batunyo so bazwi position. Na bana bazwi position. Papa ye. Metango akoyabwe la barona yete. Azate. Na la samba. Azo tika pe ba Carmen ode ba bundaka. Ya bundaka te. Atele mazotala. Princesse. Oyo bandabu mwana tina mukola lelo. Asale la kapenza oya lingi na mokili. Ale muta bongo. Oya yoka kapenza bilengi ya mokili yango. Tala bandeko. Nga papa roboa. Nazaka kandeki bomona anga. Mena mokili yoyo, en tout cas, na sepe laka makas po na sale laka pe, banda bo mwana o ngana ringaka. Bo monite, na yebi ke musale za tre bien, yangu te tonga mboka. Meme banda nangana o konseye bango, tout le temps, musale le ki tout. Na kuraja rape, lo bobo nenga sa laka zero feneya. Mais naza fier ndenga na salaté. Ah ouais. Pour na dinga ka na passé bien ndenga na pasakati lelo. Na salé la minute nanga na air nanga ndenga na lingi yango pe na sala. Gloire à Dieu pe na diak na melak. Na rula pe na voiture non stop. Plus de 30 ans non stop. Chaque année muntuka. Ko chanze. Muntu kati pesa kisengo. One example kaka. Ea parmi biloko nga nalinga nalinga. Atana zangi nyoso lelo. Metina senga sizan. Na sali makambo nga nalinga ka. Na lokoti bandika na teti. Na ndaku wako beto poko bima makiero. Mena sepeli. Bongo la barone Karine Mokonzi. Oya sale laka. Asale laka ti lelo. Makambo ya lingi. Azala na zua. Ya nyau balingani na grass temo. Mwana mwasi obozolo bakeo. Amona kapase si makamera lelaka. Akolela na nini? Kolela neti mutalela. Oui, falela. E aparte ba sentima. Na ba sentima folela. Fomona kape ba douleur. Fomona kape pasi. Mais comme tellement mon kilo est lengi, au contrôle de lengi, mon kilo n'est la barone à contrôle. Alors, ma douleur a encore à sentir en côté. Au contraire, à ce pelagatangue yaka. La baronne a ce pelaganenga le laki. Po bilengi, bilengi, ya mon kilo est tondaye. Bino, bozoye bango, yango boyo kelege jalousie. Nga papa robo na zoe bango. Yango na comprendra kaye. Na comprendra kaye bisika wana nyos. Ah oui? Na comprendra kaye bisika wana nyos. Ah la baronne. Akende yoke la niyao zua. Niyao abari kutute la princesse. Mwana ya fati betonte marke bala toake lingana na grass temo.
Oli kamunino. Kolinga na kutu na zawadi. Karina kwa hotela mwa mga koseka bangote. Jalousie bako yokate, mako sekate. Bo, karina kuta koseka mutu mokote. Eko sekisande ye. Men nyau, palinga na zawadi. Karina hotela. Ao kosola kaka. Amelima ya kenai. Mena grasse temo. Ale likolo na ngobo lobi. Ayo ke labango zoa. Grasse temo zana posa api abino conseil. Mazo banga buba lukilae. Ah, grasse temo regrette. Kala baron, eh. Yana ye. Yana nga loba mgolo okoma, na okoma na poto. Toza la kaka ensemble po na yale kina ye. Toro toko benga na yuwa. Awe. Toko benga nako. Na internet ite toko ya penzana di bosanda kwa la baron. Bobimina la baron to benga niyo. To tombola yo to kibwa kiyo. Bandi rouge, bandi bleu kiti. Biso pe toko lati bandi noir. Oh. Nyao. Ozo dondo eh. Grâce temo. Yo, en tout cas, désolé. Hein? Désolé na bato yo. Makamba o sala yo. Na yebo lingye sala bongote. Na yebi ke. Oke ne wapi. Oke na merik bisiko za siko yo. Eloke mankaka yo li kambwe mankaka yo. Mutu oya mankaka yo. Wazo manke na vina yo. Na planeti tero yo. Yo moko yebi ye. Eza nani, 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 Karine Mokonzi la baronne. Oh! En ce moment, j'habite au quartier, mon mari m'a laissé et je suis célibataire sans enfant. C'est au départ, quand je t'ai rencontrée, j'ai trouvé que t'étais une vraie pétasse. Et pourquoi t'as changé d'avis? Oh, je trouve toujours que t'es une pétasse. C'est juste qu'aujourd'hui, c'est quelque chose que j'aime chez toi. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso, ya Elengyakumba. Hein? Congolaise TV. Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengyakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na babonné ba fa nyonso ya Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, je suis Pekiama. Bonjour, la bataille de la Comba, comme on l'a dit, vraiment, ramon la Zahana, chef de ce qui est au fond, qui a posé un qui a mandat à l'époque, les boss, il y a un air d'âge, donc on va accepter dans le monde la Zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali hein ba boss bazali JP Kiama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na koza nsaote donc na koko le katisana na pesa mo boss JP Kiama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengyakumba hein Congolaise TV. Bon, t'es belé, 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes dans Elengyakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na babonné, ba fa nyonso ya Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, na babonné, na Elengyakumba Congolais TV, vraiment. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali JP Kiama le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na koza ngisa ote donc na koko le katisa na pesa mo boss JP Kiama boss de boss.
Mbote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout au Zolanda. Elengia Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyoso ya Elengia Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Jipe Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipe Kiama. Bonjour, je suis Kelenia Komba, Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chef de chaque topo. Il y a un peu de JP qui a un boss, il y a un boss, il y a un mélange. Donc, on va se mettre dans le monde. Ya boss na biso JP qui ama. Eh, nzambe na ngai. Ba boss bazali, eh. Ba boss bazali. Eh, JP qui ama. Le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.